Tilanzambi ena pasi emyangala simbeno lwazokyo kyampa. Tilanzambi ena pasi emyangala simbeno lwazokyo kyampa. Mono nzambi ngeti mona malwe tivanganga sadile notangubu ena. Mono nzambi ngeti mona malwe tivanganga sadile notangubu ena. Mabanza mamiki mabanza menoko. Hallelujah. Tilanzambi kezi la zenoko. Etisani langa koso utangudira mamunga nemuketika. Mabanza mamiki mabanza menoko. Tilanzambi kezi la zenoko. Etisani langa koso utangudira mamunga. Bien-aimés dans le Seigneur, shalom, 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 bana notre Père partout dans le monde. Oyo bozolanda biso, bozolanda lo sambo na bino, oyo bolingaka mingi lo sambo ya lamentation. Tika Yesu Masihi ya Nazareth, nzamba solo pa bomo, nzamba notre Père Jean-Paul Mayata, apambola bino pe asala bino bolamu. Et tozo saluer notre Père na France sika azali précisément et tika Yesu Masihi ya Nazareth apambola yo papa et ba séjour malamu à cause de la foi na France et bana notre Père et bino besoin na Belgique bozawa pi partout et déjà besoin ka avion besoin ka mituka besoin ka derrière ba train et à cause de la foi ezo bana na France ko banda les 3 et les 4 kino les 5 et bana notre Père vous a vraiment béni et so lingo so ba précision ba adresse si kanini gozala kotika na de la foi TV au mona ba adresse nyonso ba précision ezali pour okwa okoma so pe au moni que eza moins compliqué ko bunga au bengi numéro ya maman Odette de la foi et à couper sabiso ba précision et sika wapi à cause de la foi na France et kolekela et to saluer pe l'homme de Dieu le pasteur Timothée Oyo Ayambi tata na biso notre père le pasteur Jean-Paul Mayata une fois de plus et nzamba batela yo papa musala kitoko lokola évangéliste nenge tata benga yo Yesu Masihi ya Nazareth atalisa yo singate apesa yo maite alakisa yo pe évangile mafuta te mais alakisa yo évangile oyo pouvoir puissance nyonso evandisami na kombo tobelela na CFC na de la foi TV bobele kombo na Yesu Masihi ya Nazareth. Bien aimé kotsa de bandeko et le sambo na biso la lamentation et bandi kotisa kosande toloba nyonso kolala te maman kolala te papa et la musa papa la musa bana la musa maman to sambela et celui qui est capable de prier est capable de tout. Celui qui est capable de prier azana possibilité ya kozwa esika o batu ba ozwa te o kondima eza mama na likambo ndenge to yoka kape tata na biso Jean-Paul Mayata alakisa biso kondima eza mbongo oyo esombaka bisika mbongo mususu ezosomba te kondima eza kozwa eloko batu mususu bakoki kozwa te kondima eza touché sans voir et tozondima ke na losambo oyo ndeko moko akosimba bilaka na nzambe akosimba oyo eza destiné na ye akosimba bana na ye akosimba mukanda musala na nzambe akosimba oyo ezala destiné mpona ye ata moni yango te eza likambo ondimaka Yesu Masihi ya Nazareth azoloba
crois seulement. Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. C'est ça question ya kondima. Et bana notre père ba oyo batia kondima na Yesu Masia Nazareth. Nzamba tata na biso Jean-Paul Mayata et nzambe wana amimoni samaka et tozana ba témoignage tellement ébélé oyo batu baso témoigner nzamba Mayata na ça na problème de stérilité et ça dit 5 ans 6 ans et nzamba Mayata visité na boti maman moko kutu et azaiko aso témoigner aso lela so nzamba Mayata to pese nini o azai na cancer à sein mais na ngolu na Yesu Masia Nazareth na ba prier kolanda de la foi TV nzamba visiter pe lelo cancer ici là o ba médecin ba déclarer incurable o ba médecin ba pesa ba date même mutu bazolo ba tikali 6 mois vous en a une année à revivre mais nzambe wana oya ba là Ézéchias 15 ans et à sala ngolu et abika na situation wana et tout ça va témoignage tellement belé yango et motiva biso tondi mantola na nzamba Mayata amen et neka toloba na nzamba Mayata tolanda na tina et tolanda na tina pamba te au sala makambo ezomona na question ya kondima quoi seulement tu verras la gloire de Dieu nzamba na biso nzambo yo asalaka pe makambo et nzamba boyo tokozwa yo nzamba Mayata tokobomba te panze sango o azo sala makambo esolekela biso c'est possible nzamba visiter libota na yo c'est possible nzamba sala lobolam c'est possible nzamba bimisa bino na situation wana c'est possible nzambe wana alongola bino na forme au besoin et apesa bino forme mususu c'est possible nzambe wana oyo ba médecin ba déclarer ba lobi et si to longoli ba trompe akoyi ko concevoir te atika peut-être na trompe moko akoyi ko concevoir te mais nzambe oyo asalaka au-delà makanisi na biso bakokamwa muto oyo toloba akoyi ko concevoir te mais ndeni na concevoir et na muna ndeko moko bana notre père ba témoigner médecin déclaré déjà stérile alors bien c'est impuissant koyi ko pesa semence na mama te mais ndeko wana abota et témoignage na yeto yoka bien aimé c'est possible. C'est possible. Maman, papa, mon frère, ma soeur, c'est possible. C'est possible. C'est possible. C'est possible. C'est possible. C'est possible. Mutumoko soloba guérison nanga est possible. Pona zwabana est possible. Pona zonga na santa malonga ne na zagino ni boso. C'est possible avec Jésus-Christ de Nazareth. C'est possible au concevoir. Et c'est possible aux Mukanda. Amen. C'est possible comme la vie chrétienne, il y a malonga. Amen. Au long de la vie chrétienne, il y a pengwa. C'est possible. C'est possible, Yaya. Avec les dieux de Mayata, Yesu Masia Nazareth, Jésus-Christ de Nazareth, c'est possible. C'est possible. Rien n'est impossible à Dieu. Tout est possible à Dieu. celui qui croit. Si tu crois, tu verras la gloire. Tu verras la gloire de Dieu. C'est possible. C'est possible ndeko ya bala lisusu. C'est possible. C'est possible ndeko bala tia masque de vieillesse. Et ça mutu muso comme de na 35 ans. Ni mobile. Ni mwana. Mais c'est possible. On soit fiancé, on va dire processus à l'ibal, à honorer yo, au continent d'Akwa l'ibal, au boti. Non, qui peut agiter, on a comme 40 ans. Ou bien, bah médecin, bah l'objet déjà na continent ménopause. Na ménopause est alingate. Ko sous-estimé. Nana linga ko yoka plus nzamba mayata Yesu Masia Nazareth. Amen. Yende mtazana loba suka via moto. Yoko médecin par excellence. Azana possibilité ya opese loko bato mokili ba opesa te. Amen. Azana possibilité ya kozwa mutu moko oyo azala inutile, désespéré, apesi forme. Amen. Ya kolela wana ici là. C'est possible ici. Et loko ezo matanga na loba c'est possible. C'est possible avec Dieu.
le Dieu de Mayata. C'est possible. C'est possible avec Jésus-Christ de Nazareth. Amen. La délivrance de ma famille est possible. Amen. C'est possible aux Mukanda. Jésus-Christ de Nazareth. Na so comprend été loko yo mais ezondimisanga mutu moko. Soka tembete. C'est possible. C'est possible à zelo luka. Jésus. Pour nzambo tolobela na de la foi TV, azanzambo alala pongi ya libela te. Azanzambo Bible lobi alala kate nimba kate. Il est là. Azo veiller 24 heures sur 24 pour na vie na yo pour passer à quelque chose. Amen. Et sa question ya bato bazo poussa na pene na ye, bandi make moto to ye ko poussa ne pa na ye azali, plaza mo futi ya bato bazo luka. Amen. Na limusala nzambe que Satan la bisona no Matthieu. Mukada na Matthieu. O wapi Yesu Masia Nazareth azopesa biso tsundanga. Azopesa biso eliki, azopesa biso makasi. Et na sepelaka. Matthieu combien? Nous allons Matthieu chapitre 7. Matthieu chapitre 7, dans notre verset, l'homme de Dieu. Et na zone di maki mutu moko na lo sambo yo, musena nzambe. Matthieu chapitre 7, verset combien, l'homme de Dieu? Samba ko visiter chapitre 8, musena nzambe. Matthieu chapitre 8. Nzamba o visiter ndeko moko e nzambe akomi moni sama ausala ndeko mobola. Ndeko moko na so mona ye. On dira ko azo se sentir abandonné. Azo se sentir désespéré. Azo yebate na yebisa likambo epanani. Est-ce que son abeteli batu situation oyo? Est-ce que batu obetela ya no kopesanga? Peut-être ça n'est l'autre côté bakoyi kopesa ye. Batonga na bango yo. Abetela batu, batongo pe batonga na bango ye. Abetela mutu wana lisolo alobite. Peut-être na partager. Yo abotisanga bana. Poso abotinga bana na nzela ya bana bakoyi pe mukanda. Menzoke simba na wote. Simba na wote. Abota bana me azwa résultat oyo azala kozela te. Osenga batu basunga yo. Mais batouana ba méprisa yo. Jésus. Bible zo ebisanga papa ko tika yo, mama ko tika yo. Mais nzamba tika ba oye. Amen. Totalement dans la Bible. Matthieu chapitre 7 verset 8, l'homme de Dieu, ça. Yes. Matthieu chapitre 7 verset 8. Car quiconque demande reçoit. Mutu nyonso azo senga esengeli azwa. Azwa. Mutu nyonso azo senga. Oyo mutasolo ba makambo eza Yesu Masia Nazareth. Maître na biso. L'homme de Galilée. L'homme de Galilée. L'homme de 33 ans. L'homme de 33 ans. Wa sala tata na biso l'homme de chiffres. Alobi mutu nyonso azo senga esengeli azwa. Azwa. Kosenga ngoso azoloba kosenga pa noko te. Enoko banana kota libana. Mabote zo yate. Mabote zo yate. Noko azana incapacité, azana possibilité au pesa yo ba. Te. Siko kosenga o Bible zoloba kosengo yo. Kosenge pa ya Yesu Masia Nazareth. Ya Nazareth. Okoyo no tata moi ça okyo ba lokola na joie ki liputa te. Abota totala ye. Mukolo mususu pesa okoyo kosomba ta 3 maputa okyo memeli tata mwasi. Maputo senganga na eko pesa misato. Mais oko réaliser tata mwasi a comme une incapacité à koloba bobota. Muti pas zoazem. A okokate. O réaliser ba démon baza na pouvoir à obébisa. Mais ce que comme pour na ko réparer ba intervention divine ba ko kate sengeli musali nzambe moko ya ko a décanter situation. Amen. Yesu asoloba mutu nyonso akosenga esengeli azwa. Bien aimé, et ça peut-être la makamusu so sengaka. Peut-être au monaka loko la réponse est zalate. Peut-être situation wana sujet wana
osengela ngo mbala belé. Peut-être ozwa biyano te. Mais naye ko rappeler yo que silence en Nzambe eza absence en Nzambe te. Amen. Soko sengi omoni réponse te koloba te ke Nzamba yoki yo te abosani yo. Et là on a sepela na Nzambe na biso. Asala likamna ta na ye. Amen. Tozala babaku. Ata promesse ezo umela. Suka ekokisama. Poste nazo zela ngo kaka. Suka ekokisama. Il y a problème na yo po osenga olemba na yo. Oh Bible so recommandé biso to prier sans cesse. Yesu alobi o nyoso akosenga akozwa. Amen. Okozwa. Alobi soki bato mabe ba opesa bana bango biloko malamu. Soki basengi bango. A combien plus forte raison Nzambe oyo asala biso. Jésus. Soki to senga ye a opesa biso te ponani. Jésus. Bien-aimé, et là on nyoso senga okozwa. Po ozo senge pa mutu te mais ozo senge pa Nzambe. Yesu masiyelezele. Ote doute te. Ote foi. O tata na biso Jean-Paul Mayata ate ya kabiso butu moyo. O ya pesa biso to swa nenge pasteur Mangwele. To swa mangwele ya kondima. Nzambe wana opesa yo. Toki musa na Nzambe. Celui qui cherche trouve. Oya zo luka aozwa. Bien aimé o luka mukanda. Peut-être 5 ans yango ezaba ndeo musu basa 10 ans na poto. 15 ans voire même. 15 ans. Mais mukanda ezate. Eza mutu musu pe bapesi ba rêver. Eza ndeko musu bapesi même mise en demeure. Même ya ko quitter territoire. Azwate. Mais Bible so rassuré biso. Mutu nyonso akoluka. Bien aimé ata o échoua bandela lisusu. Amen. Namoni Pierre. Asa spécialiste ya bambisi. A péché butu mobimba. A péché butu mobimba mais a échoué. Échoué. Mais tant que Christ aye, alobi boaka filé. Akoke po déclare maître. Na luki na suite na boaka lisusu. Oh na butu ne bambisi mona. E mona naka. Na moi bambisi mona na ate. Mais Christ Pierre alobi na liloba na yo na kosa. Na boaka moniama. Bien aimé c'est lisusu. Jésus. Bible bi wa ko luka osani. En joie. Akozwa. Et l'on ouvre à celui qui frappe. Et ba ko fongola na moto yo asotoke. Bible yebisinga Yesu atelemi liboso ekuke na yo azo. Obeta. Soko fongola sani. Akota. Liano elongo vana yo. Zamba linga kota na vie ndeko moko. Jésus. Alinga zwa situation ndeko moko. Jésus. Alinga zwa problème a mama moko. Alinga zwa kozanga musala ndeko moko. Pour Bible yebisinga na quoi il s'est fait pauvre. Pour être riche. Pour être riche. Alinga zwa mutu moko o baleta masque de vieillesse. Jésus. Oh yo baleta masque de vieillesse. Alléluia. Na nefsa ndeko moko. Baleta masque de vieillesse mena ekulusu. Nzambe na biso Yesu Masia Nazareth. Baleta ye ekoti ya nzube. Onde pina moto na yo. Banana mutu ezotanga makila oyo elongi na yo. Eso aso masque de vieillesse. Jésus. Talatina masque de vieillesse wana e kwe yaka na kombo Yesu. Amen. Bien aimé na lingi sikoyo ogumba mutu na yo. Tozo sambela liboso na Nzambe. Tozo sambela Nzamba mayata Yesu Masia. C'est maloba Yesu. Oya lobiso to sengi tozo. Tozwa. So to luki to romoni. So to frappe ba ofongola. Lelo lingo senga pozwa. Ozo luka po o mona. Oko frappe po ba fungolela yo. Oyebi situation. O biso to yebite. Yo yebi. Yo yebi yango malamu. Peut-être ça pour mama bota. Eza nde muso asali 6 ans saban. Sali 10 ans bana basate. Peut-être mukande sate, peut-être maladie. Na yebite, mais oyebi sanza. Alléluia. Azoyoka yo. Azoyoka yo. Banda osambela alléluia. Il est là.
Mon Jésus-Christ de Nazareth. Oza secours ya mama nanga Yesu. Zamba makoki nyonso. Zamba lolo zawa. Tu n'es pas le Dieu de l'impossibilité, mais tu es le Dieu de la possibilité. Jésus. Tout est possible à celui qui croit, Père. Tala maman azondima. Tata, oui c'est vrai. Ataba bazante mazondima okroa. Tayo pesa yeba na Yesu. Kotala manka fuate. Kolo salela yengolo. Namoni et bon sono oba mema qui est paralysé qui otala qui kondima na yete motala kondima bato ba mema qui ba bwaka qui na se oh ameleta toli ozazambe ozazambe nikolo bi ozazambe yebisa maloba ya nzamba vina yo il domine dans les cieux sur la terre sous la terre. Azo komo likolo ya apasi na yo. Azo komo likolo ya stérilité wana. Yebise maloba mon frère ma sœur azoyoka yo, mama nanga azoyoka yo. Azoyoka yo. Abina Israël. Moi c'est combat kozala te. Wa kozoba sema kozala te. A même une femme stérile enfantera 7 fois. Anzama yata. Anzama yata. Anzama solo pe abomo. Zambo abongo na kate. Mon frère maman nanga Yesu. Sino kosomba zani ni yaso biano ya te Yesu. Azobonde na biano ya te Yesu. Te Yesu. Na lingiwa eso se mama o Yesu masareti. Esengwa lo sambo esabiyana. Ana bonela yo pesa Samuel. Aluka yo na ba fasoni. Asopa motema na ye pa na yo. Alela na ba te. Malobesila ye na monoko. Ayebisana. Mais asenga ki yo pesa. O pesa Samuel. Tata, na lingi na buto pesa Samuel. Na via mon frère, na via maman nanga Yesu. Samuel est cause à Moussala. Samuel est cause à bonne santé. Samuel est cause à Mukanda. Samuel est cause à Libala. Samuel est cause à Mabota. Samuel est cause à promotion. Te, zamba pa morande ko asobone la bien. Alléluia. Zamba pa musapinzoli. Tala ndeko yo. Esther a salé fort mon côté. Jésus. Menzamba pesa libala. Mardoché a soit promotion par roi Cyrus. A Sengata a salé fort. Menzambo a tout chacun. A salé quelque chose dans ma vie. La biso makasi na biso mona ndeko Yesu mona mama moyoki losambo eza yo Yesu mona papa na ngai yo elike basantu Yesu déranger santé so compliqué oh tala ndeko basali opération apparemment esimbité et bandi ko compliquer les soucis Jésus kolo yo oza médecin par excellence yoka tika o intervenir Jésus tika o kota o pesa biano oh alléluia elonga bato balukaka yo eliki bayenge bene mosantu na bamina solo banaki elenge nako mokolo na mona te moyenge bena kelela abwakisama te mama koye kobwaka mwana namoni liboso problème mama wangani mwana papa wangani mwana plus loin namoni mo rejeter mon problème mais yo wangana kate kokangela ba bien aimé ko pesa mokongo te Yesu pesa mokongo te ozwa moto na puto tomboli namoni annonce Rosambo asoba de la poussière il retire les pauvres du fumier il relève l'indigent maman o ba bengi stérile apesi le bana azwa kelo côté atikala nengi mais a changé d'identité apesi le bana tu n'es pas dit incapable mais tu es bien capable azwa kamwana mwaso ba bengi etula au célibat prolongé. Il y a un quartier 45 ans. Et là, Nzoto.
Ménopause est là, Tinzo. Mais au balicier. Au balicier, na ajuana, au pessier ban. On dit qu'ils sont en école médecin. Mais c'est incurable. Oui, c'est vrai. Malheureusement, il est incurable. Mais il est comme le médecin par excellence. Jova Rafa, le qui guérit. Oh, Mouto le médecin est au salle de consultation. Alobina tombe encore. Jésus. Alobina tombe encore marqué l'homme de Dieu. Jésus. Mais la tombe baya. Batalazo seka. Je suis vivant. Nazara bomoy. Sokanzambo. Ya chanzaka ba histoire. Simba na loboko. Simba na loboko Yesu. Si yo baloba okufa samwa. Si yo baloba poto wana. Azwa musala. Jésus, Jésus. Oh, Simba na loboko Yesu. Ayika piko Yesu. Te alata motole nkembo. Jésus. Merci le Dieu véritable Dieu. Oh, comme ça, pisonner maman oyo. Merci le Créateur le Tout-Puissant. Zambozo restauré. Tu restaures maintenant. Ozo Kambola, le Dieu de la Bible. Le lion de la tribu de Juda. La manne cachée. L'agneau immolé. Le pain de vie, la lumière du monde, la porte des brebis, les bons bergers, le chemin, la vérité et la vie, Emmanuel, et les lions, Jova Rafa, Jova Jireh, omniscient, omnipotent, omniprésent. C'est toi qui es le chemin. Aux anzela solo Yesu. Oh, ma votre destinée. Mutoa yebinzela. Amemaka batu bakende. Et mutoa yebinzela bunga jamais nzela. Alléluia. Oh, mutoa tamusa biso na nzela oyo. Bizakolo na biso Yesu. Yesu Masihi Nazareth. Yangomoni David azoloba, il me conduit dans les sentiers de la justice. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. A restauré mon lema na yo. A dirigé yo. A conduit. Penepena maya kimia. Yesu Masihi ya Nazareth. Nalina loba na mutu moko. Zamba mayata amema yo penepena mobali ya vina yo. Amema yo penepene mwasi mwasa vina yo. Amema yo penepene ya destiny vina yo. Amema yo na bana ya vina yo. Akutanisa yo na eloko ekozala lipambo lipo na yo. Alléluia. Yo suka na boete. Yo suka boete. Nalina yebisa mutu moko aza nzeta mbila. Nzeta mbila ebimisaka mafuta mbila. Na nzeta mbila tozozwa masanga mbila. Na nzeta mbila ezolakisa soki fete ça. Ça c'est la révélation. Nzeta mbila ezolakisa soki matangi. Ça c'est la révélation. C'est très profond. C'est très profond. Nzeta mbila c'est très profond. Obimisa même c'est très profond. Nzeta mbila aïe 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 aïe. Yo zamutoko suka bo. Yo suka boete. Suka bo. Suka boete. Yo bazo kata nozo mata. Ngona Yesu Masihi ya Nazareth. Zamba sala yo ozala nzeta mbi. Alléluia. Atale lo bakati yo. Mais osuka bongo. Osuka boete. O mata niveau. O mata lisusu. O mata niveau. O mata escalier. Zambo yo to sambela. Tozobelela yo kolo osunga biso osunga mwana na yo monguna sataka ngie aboyi abota aboyi abala aboyi azwa mukanda aboyi na santa malamu aboyi azwa vie chrétienne na malonga alingi kaka azala na etape wana akomisi ye mowumba bakisi tala ntina tobeleli yo na losambo ya lamentation osala quelque chose na bien-aimé atikala na situation oyo te mais olongola ye na situation oyo lokola munguna amemi ye na divorce alobi akufa na vie wana mais nzambe oyo orestauraka opesaka ochanzaka ozwaka mosala opesi motu
muto azangi Jésus. ozwi mukanda opesi muto azangi mukanda muto barefusa ye 2 fois 3 fois 4e fois lobi te cette fois-ci nga napesi yo. Alléluia. monguna alinga botola atelemeli ba bien-aimé mais yo nzambo Masi atelema. Masi atelema. Otelemaka. nyonso ekimaka. Alléluia. Tango otelemaka molili ekimaka. pole tango ebimaka otenebre molili elongwaka sandeko moko molili avina ye elongwa molili ya libala elongwa maintenant molili ya chômage elongwa molili ya kozanga sante ya malonga ebana kolongwa molili oyo ezobloke processus ya libala na yo elongwa yo soki olingi ose déplace bacomplication ye Jésus kozanga kosimba mbongo oza muto ozala osimba mbongo oza muto ozala osala bavoyage okende baturki okende badubai kodefisa bato biloko mais lelo ndenge okweya par terre ozonga par terre okamwaka mbongo na yo ekangama na maboko tika nzamba mayata yesu masiya azongisela yo azongisela ozotambola azongisela yango Zambe wana alongola banzumba vina yo alongola banzumbe alongola yango ata balobi batrompe busha mais nazoyebisa yo nzambe oyo yesu masiya ya nazareth atebushe yango amen po nzambe oyo azongisaka atiaka bana bato oyo bazangi ya jésus ki nazareth nzela oyo etondi ezube nzambe oyo azopesa alobi tosenga aopesa oyo akofrape aofungola afongola ouverture likuke efongwama afongola libalo ekanga lui qui est la porte des brebis afongola afongola sante ya malonga oyo nyonso ekangama baport nzambe afongola amen masi ya yesu masala esheko oyo ozokanisa eza makanisi na yo mais eza makanisi ya nzambe te amen mabanzamani jésus eza ya bato eza ya yo mais eza ya nzambe te esheko oyo ozomona lelo ke na esue ke na suki boye ke nga na bekomi na nga tuta zela na age oyo nakomi nango na kobala lisusu te na kobota lisusu te oyebisa mutu moko ke makanisi wana eza ya yo eza ya nzamba mayata te oyo eza yesu masiya alleluya makanisi na yo eza ya nzambe te c'est possible mandima nakomi nango nani akobalanga wi okobala nzambe aza na posibilité otindela o mobali ya vi na yo aye ahonore yo 48 ans okozwa mobali okobala même na 45 à 50 ans c'est possible namoni mwasi ya 60 azobala mobali alobi yaka tovanda obokolelanga bana c'est possible yaya c'est possible c'est possible c'est possible c'est possible emonana c'est possible Jésus-Christ a donné des véritables bien aimé nalingi ndeko héritier ekata na clavier nalingi oyembango na monoko lokola moto akondima ozoloba makanisi na nge eza ya nzambe te nzamba pambola yo ope ozoyemba na monoko na Jésus alleluya mono nzambi ngati mona malbeti banganga sadile notangubu alleluya Zamba solo pe abomoy. Le Dieu qui dit un mot et la chose accomplie. Alléluia, zila zambi ke zila zenoko. Yetisa dilanga konso utambudira mambuma benuke dikande. Le Dieu de la Bible. Jésus qui Nazareth. Le Dieu de la Bible, le Tout-Puissant, Nassi les Sarons, le Dieu qui dit un mot et la chose accomplie, le Dieu de l'impossibilité à la possibilité, Zamba Kokinyonso, Zamba Bible, Zamba Alliance, Nassi les Sarons, c'est toi, Jésus qui Nazareth.
Père, na kombo na yo Yesu Masia Nazareth Nzamba Mayata. Tata ozo sala makambo emona na miso bato. Tala ba bien-aimé ce soir ba fongoli maboko pona ozwa eloko epai na ngate. Mais pona ozwa quelque chose epai na yo Nzamba Mayata. Yesu Masia Nazareth tolanda ko na tina pe ozo sala makambo ezomona na miso bato. Amen. Olobito senga yo tokozwa. Tala mama o asengi yo, papa asengi yo, mon frère ma sœur asengi yo. Tika epesa mela. Amen. Olobi tobeta ba porte ko fungwama. Kolo tika porte moko ya libala efungwa mela ndeko moko na neo. Porte moko ya mukande kangama efungwa mela ndeko moko. Amen. Na neo. Tika porte moko ekangama ya vie chrétien malonga efungwa mela ndeko moko. O nyonso ekangama efungwa. Olobi otoko luka to mona. Amen. Tika ndeko nyonso azo luka. Kolo tika epesa mela. Amen. Ndeko nyonso abima akenda kubeta kayu pona oluka pona libota tika epesa mela. Amen. Mutu nyonso telemela ye tata akuta na yo Yesu Masia. Amen. Elonga na yo ekoma elonga na ye. Bitumba na ye ekoma bitumba na yo. Amen. Sala ba bien-aimé bola. Et tozondi makelo sambo oyo. Ekoza lo sambo ya pamba te, mais koza lo sambo na biyano. Amen. Po bato batale la kayo bayoki sama sonite. Amen. Ko permettre te maman, papa, mon frère, ma sœur ayoki sama soni. Amen. Lo sambo alelo eza lo sambo ya référence. Loya. Na kombo moko epesa mela biso. Obele komo na Yesu Masia Nazareth. Beto sambela ebo na ondima peto lbi. Amen, amen. Amen, amen, amen. Nazareth maboko. Tika nzamba pambola yo, bien-aimé dans le Seigneur, yo oyo Olanda ki biso na lo sambo ya lamentation, maman, papa, mon frère, ma sœur. Tika Yesu Masia Nazareth nzamba notre Père, Jean-Paul Mayata, apambola bino pe asala bino bolam. Et nazondi malo sambo et sengwa lo sambo ezalaka biyano. Et nazondi makenzamba lola Yesu Masia Nazareth apesio biyano. Bien-aimé, et nzamba zo sala makambo ezomona na miso bato. Et tika nzambe wana kota makambo na yo pe apesa yo oeza posa ya motema na yo. Tokomi na suka ya lo sambo na biso ya lamentation. Un grand merci na bino nyonso oyo bosambela ki na biso. Un grand merci na bino nyonso bozalaki branché na de la foi TV. Un grand merci na bino nyonso bosutenaka biso. Tika Yesu Masia Nazareth apambola bino pe asala bino bolam. Et sans oublier maman na biso Joséphine Makayabu oyo mwana na ye azo fêter anniversaire oyo esili koleka na moi oyo touti kolekisa musaya na nzambe et mois de mai oyo mwana na ye ya mobali Julie Makayabu nzamba bakisaki sumfula mona bomo na ye et tika nzambe wana fongolele pe ba porte pe apambola ye asale bolamu et asala famille mobimba Makayabu bolamu. Tokomi na suka émission na biso. Un grand merci na association de la foi en Christ nzamba pambola bino pona solidarité pona milulu ezoleka ya cause de la foi nzamba pambola bino pe asala bino bolamu ya mingi e nayebi ke Yesu Masia Nazareth azomi monisama na milulu oyo ezoleka kuna na France e nazondima ke nzambe akozanga te kosala bato ebele bolamu nzamba pambola bino. Un grand merci na papa Raisi Kandi, un grand merci na Décoérité Vuvu, un grand merci na mon frère Christian Nzita et zalaki lo sambo na biso à lamentation et kamba makana moi na leki ndeko na bino na kombo évangéliste Jean-Robert Mfumu le commandant de bord ndenge bana notre père et longona papa na biso mon père Jean-Paul Mayata ba mesana kobenga ce qui Yesu Masia Nazareth azongité
et tokutani pona le sambo na biso o ekoleka lobi le sambo na biso ya Kodev o esalaka toyaka obunda pona ba famille na biso toyaka obunda pona mabota na biso Nzambe wana amimoni sama soki Yesu Masia Nazareth azongite tokutani lobi babutu malamu ciao Tila Nzambi yena pasi emyangala simbeno lwazokyo kyampa mono Nzambi ngeti mona malweti vanganga sadile notangubu ena mono Nzambi ngeti mona malweti vanganga sadile notangubu ena mabanza mamiki mabanza menoko Haleluya Tila Nzambi kesi la zenoko Yetisani langa koso utangudira mamunga nemuketika mabanza mamiki mabanza menoko Tila Nzambi kesi la zenoko Yetisani langa koso utangudira mamunga nemuketika Gekwa dibundu mukya mawetita Bonzambi kakena koko Gekwa dibundu mukya mawetita Bonzambi kakena koko Wetisola nzila iu nasadila Tilanza bivo ya satana Wetisola nzila iu nasadila Tilanza bivo ya satana Mabanza mamiki mabanza menoko Tilanza ngekezi la zenoko Yetisani langa koso utangudira mamunga nemuketika mabanza mamiki mabanza menoko Tila Nzambi kesi la zenoko Yetisani langa koso utangudira mamunga nemuketika Unapasi ngetita tata utondele umatanga ngetita tondele Unapasi ngetita tata utondele umatanga ngetita tondele Mumayela ngetita tata utondele umatanga ngetita tondele Mumayela ngetita tata utondele umatanga ngetita tondele mabanza mamiki mabanza manoko Tila Nzambi kesi la zenoko Yetisani langa koso utangudira mamunga nemuketika mabanza mamiki mabanza menoko Tila Nzambi kesi la zenoko Yetisani langa
koso utambudira mambunga memuketi mabanza mamiki mabanza menoko haleluya zilazangi kesi lazenoko etisani langa koso utambudira mambunga memuketi mabanza mamiki mabanza menoko haleluya zilazangi kesi lazenoko etisani koso utambudira mambunga memuketika. Oh mfumu nzila nzambi basi emyangala simbeno l'oiseau qui au kiamba. Alléluia. Mabanza mamiki mabanza menoko zila zangi kezi la zenoko etisa dilanga koso utambudira mambunga memuke.